TV, toujours Majesté le roi, Kakandé na lobara, Majesté na parler de Sika Bouzouami, Majesté partout na RDC, Pambote et Belé, Kakandé na lobara, Majesté le roi, s'abonner massivement na TRC Kibolelo TV. Lelo Oyo, participer mawana Congo, parce que tu as remarqué eloko moko que l'ingala na Kim na RDC est comme pauvre. Pourquoi dans lobby l'ingala est comme pauvre? Bana ya Congo, bana ya RDC mobimba na Congo et Congo, partout na Brazzaville, partout na Mbujimayi, partout na Lubumbashi, partout na Katanga, TRC Kibolelo TV, toujours présent na bapare na biso, l'ango na lobby lelo, l'ingala est comme pauvre. Français est dominé l'ingala. Et comme ils sont une prononciation na lingala, bato comme ko comprendre et le binini, comme ko répondre biso na français. Ndebelo o Majesté le roi, na tout na bana ya Congo esika nyonso bozwami. Ezana eloko o chaque jour to salilaka. Bana to banana bana mike kini lelo na âge to komi na ba université, to zen to tikala ko ba kombo na yango te. Eloko o balobi qui signifie big. Big, tu es bien big, et ça big, mais oui, big, nous sommes big, big, mais tu as le big et la kissi, nini, na bisoba na RDC et que l'ingala est comme pauvre. Suivez. Ndeko, bonjour, bonjour. Bonjour, papa. Kombo nani? Ardi. Ardi. Oui. Ardi, depuis que la tobanda kosala elo komo ti lelo, to tikala koyeba kombo na ngoti. Qu'est-ce que signifie big na français? Big. Big. Big, français stylo. Big na français stylo. Et puis na lingala. Big. Na lingala. Ekomeli. Ekomeli. Oui. Et puis na munoko mboka na biso. Na munoko mboka bakoko na yo, munoko mboka na biso. Munoko mboka nde wana lokola bato bazaki na bango daya liboso deja bapapa bazaki daya banolo badaya lingala. OK. Donc ils ont en fait dans Moutou. Ouais. Donc Toda nani stylo na français za nini? Stylo na français za nini? Ah, stylo na français. Et bon na lingala. Et bon, on a un bino siko place zo kanga mande yango wana. O to loba kelingale ya pauvre ya dega. Ah. Donc c'est ko linga boy. Donc c'est que na lingala stylo eza nini? Na ndenge so lingala siko stylo. Donc ça dit que big o to mingi stylo. Stylo eza en français. Siko na lingala. Lingala ya big. Les années. Na lingala. Oui. Siko na français. Na français za big. Siko na munoko mboka na bino. Na munoko mboka na biso za mucho wa mukanda. Mucho wa mukanda. Mucho wa mukanda. Ndio ilaki siko komela. Wengine ba big na français et l'accent. Big na français. Big na français. Oui. Na ba même moi stylo de big na français. La stylo de stylo. Non, mais on a tout une question. Big na français et l'accent. Big na français. Oui. Merci. Kokoma. Kokoma. Wana lobi na lingala, siko na lingala. Ah, na lingala, siko na français na lingala. Na tunyo big na français et l'accent. Big na français et l'accent stylo. Stylo. Ouais. Donc na lingala siko. Na lingala kokoma. Kokoma. Yeah. Et puis na munoko mboka na biso. Munoko mboka na bino en fait. Munoko mboka na biso. Ngo chana mtu chana. Babenga yango? Chana. Chana ni? Wana eza na Kiluba ou bien na Kiswahili? Wana na Kiluba. Donc cha? Chana. Chana. Ça va, merci. Excusez, hein? Tout ça na question moko. Biso zo TRC Kibolelo TV toujours chaîne ka neto lobaga Majesté le roi. Na lingi na yeba. Big na français et l'accent. Big na français. Oui, big na français. Bon, d'abord, le bien mot big.
BIC. Ok. BIC déjà, ils ont en français. BIC, Ok. le BIC. Mais autrement aussi, Togo Bengango stylo. Stylo. Bon, namunoko, en fait, pour tout le baki na lingala, ça dit que na lingala, BIC na lingala. Na lingala, Ekomeli. Ekomeli. Très bien. Et puis, na munoko ya mboka na bino, ce que tu dis, munoko ya mboka quoi. Dans ma dialecte. Ah bah oui, oui. Mboka, bon, ndeti, ce qui est Congo, Sonika. Sonika. TV s'abonner massivement quand on est dans la majesté le roi. Ils ont passé pe mawa pour lelo oyo na Congo. Eloko oyo to bengi BIC. BIC est société oyo esalaka ba stylo wana. C'est que BIC en français tout le monde a BIC est un BIC ya Congo ya BIC oyo to bengi Ekomeli, mais BIC est société oyo basalaka ba Ekomeli oyo to bengaka stylo. Donc mon BIC donc Ekomeli en français et là qui c'est stylo, et puis BIC est la société oyo basalaka ba BIC wana oyo to mesana ko benga toujours na RDC BIC. Bana Congo bana RDC et si ka tozoni na ba parler to tia na mutu na biso et que BIC est la société et puis stylo est la oyo to bengi Ekomeli et puis Ekomeli est la oyo to bengi Ekomeli na lingala. TRC Kibololo TV s'abonner massivement et si ka bozoni na ba parler ba mbote epelé et puis à suivre. Merci.